Histoire moko e demit na ko pesa bino même avant la salle mot na mo bazo ya mama o ya ngai ba pote mi bale ye kulutu pele ki na ya mba pe a zaki na bande ko mususu o ba pota ma ki na ye na ba mama leki mama kulutu donc bande ko na ye mais leki na ye oyo ba pota ma na ye mama Fagi abandi koloba nini ngana tika lingai moko batali o me atika liye moko meza na bande ko mususu oyo babota mana ye mama kulutu alors atamita mabe bagenda okotela manoko na bisoka na mosusu abiyo lokola koloba nini tamuza kolela otikali yo moko banda lelo tikala peka ka yo moko tokolela ka oza kobimisa maloba me satana ongana loba ba satana azali koyoka lera zai koyoka nde ake ko fabrike oya ye ko akabola ni bota akoloba tango ne kolela bana ye kolela boye tala ni boki ye wana me ye aza wana tate ni kobebis mama na ngai bakabona kana bandeko na ye te bamikolo si bango na ndenge ya makongo ifo akufuta ntaba umalobalobaki na liwaya ndeko na ye ya mobali ezali mabe ya mwana bandeko na ngai soko ozali koloba kolela pardon lela na motema soko oza kobimisa oyo ozali kobimisa bandoki to satana nde ntango nde azwaka bato akabolaka nde bato ezala okasion ya kokabola bino te bozala makasi na mabondeli nde na silisi wana okomisa jakuye tata mwana betani na mosalu amen tozali kokontinue programe na biso totikale juste na 30 minutes alors ebongi tosala na lobango fliki okoanime biso tobandia la route à Paris à Ilfort quitte déjà pour la remise à Jean de Fleur à Bino et puis tout le monde est dans la famille tout ça va dans la bombe donc tout ça va tout à l'heure sur le tout à l'heure sur le monde il faut le caractère la route à l'heure sur le monde tout ça va dans la bombe dans la bombe. Et ça déjà la seconde, Fliki pour avoir le même sens. Parents de Londres va pour préparer déjà la ville de la prête pour me rendre les canaux. Son pesto pour les années, vous allez déjà prêt. J'ai été qui pour préparer déjà pour protéger la boulot pour la préparer. AEP qui vous allez déjà la seconde pour avoir la fleur de la ville. Donc, ma cour en bout d'un, les amis, une famille. Hein.
Thank you.
Thank you.
Alors, la prière finale, donc comme au niveau des filets, pour
mwana pe moni mosantu nzambe na biso papa siboke banke amen. Papa to bengeli lisusu mpo mbate na ebandeli ya programe oyo tobengaki yo na ntango nyonso tala mpasi toyo esengo nzambe tokobengaka yo ntango tobali programe na biso tokómi na suka na kata esika oyo mpo ete tomema nzoto ya mwana na biso na esika nzoto kopema papa ezali esika modimo kopema te petit programe nyonso na maboko na yo ndenge tobengaki tozala na biso ebandeli kino na suka nsima na yango bamonso bakoleka na papa tosengi ete yo kokwa asiste biso ozali consolateur na kati na biso na ntina ete mpasi mpo eza na kati na mitema to mpasi ya ndenge na ndenge na molimo to na nzoto yo osalisaka biso c'est vrai liwa ezali nzela mwai tochange yango ezali tete pamba te ekoli solobi ete tokoki komona tata te soki tololeki na liwa te mai likambo ya mpasi kati na biso buka bwani papa mpo tomonaka te mpo toyebi epai tozokende te nde mpasi eza kati na biso totangisaka bai na biso na mpasi wana tosengi nzambe ozala na libota toyebi esika nyonso basengi kobana na ntina likambo oyo osuka bango okausa bai na miso oasiste bango na maso na bakosala bokenda biso molongo na biso kata esika oyo kokoma na cimetière ti kokoma na sale bamonso bakosalama papa tosengi ozala kati na biso zala assistant zala liboso ozala nsima oyo yango nini ezala kimia na koma yo nzambe tata mwana mpe molimo sant osenga maso amen.
Ladies and gentlemen, can I have your attention for one moment? Those who are attending the cemetery, if you make your way to the cars, we can all get there at a good time and have plenty of time at the cemetery, if that's okay. So shortly, if you can make your way to your cars, if that's okay. Hey. Come on.
déjà dans mon boulot. Ok, ma voiture va nous faire.